émission na biso rendez-vous na biso ezali à chaque lundi to bengi yango la parole d'encouragement Zamba leki biso malamu to si to mesani to zana mama jolie to leki bino na bolingo na Nzambe mama Bote maman. Bote maman. Boni. Malamu mingi maman. Ouais, manzamba za malamu. Vraiment na sepeli suko za lelo na ndeko na ngai maman Hortense. To sepeli po tebi ke buzawana na biso elongo. Pona toso la suni ni Nzambe atie na biso. Oye ko biso suna destiné na ye. Alléluia. Maman to ko benga bandi. Ko bazala ja ba benga baninga bazala déjà connecté. Eza évangélisation moko vraiment ya free nazo ba free parce que ezo permettre que obima libanda mais tamsu se ko lia crédit. Eza pour la gloire en Nzambe. Aussi ba téléphone au bengi ndeko lobi ke tangu na biso encouragement et koki. Vraiment tozawana Nzamba sa biso grâce apesi biso chaîne ya Congo mo Kristo to profiter na 11 ans apesi biso benga ndeko moko lobane ke to yoka o nini Nzamba lingolo bla biso na poko lelo na nzela ba o ya aponi. Amen amen. Yango mama to liboso to banda to kile ko bondela kotika sosu tango na maboko na Nzambe molimo mo santo akamba biso était inspiré biso sosu ming oni to kosola na bandeko. Amen. To bonde na kombo na Yesu bonde. Éternel Nzambe likolo na banzambe nyonso babeta katolo banzambe. Seigneur, tangu yo sangisaka libota na yo ezalaka na pamba te. Nzambe osangisi biso po yebi kotia motuya kati na biso o nini kosala lisusu esengo na mitema na biso Nzambe pe komema biso lisusu na présence na yo. Tika ete yo régner kati na yo esika Nzambe. Tika ete yo régner na mitema na biso o disposer biso papa o tia biso na même harmonie na bandeko bakuta mipona koyoka liloba na yo. Nzambe tika ete o nyonso moina koyoko sala na tangu oyo comme déviation à parole mokonzi kati na biso ezwa place au nom puissant de Jésus parce que Bible lobi na nesika yo ozaleza absence ya moyini na ndimete nesika oyo moyini azana pouvoir te pe sika bandeko na biso bakuta mipona koyoka liloba moyini azana pouvoir te yo nde kumbama na yo pona libela na kombo na Yesu. Alléluia. Amen. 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 Ya solo balinga mikati na Yesu Masia Nzamba za malamu Nzambe alingi biso ete azali malamu na bombo na biso soki tozali kopema soki tozana souffle de vie oyo ezali ngolu yango ete lokola tozana ngo esengeli biso pe tango nyonso tu tokumisaka ye esengeli tango nyonso tu biso pe tonetola bonzambe na ye po tazali malamu abateli ba famille apesi kimia journal oyo tolamuka kitala na butu tozongi na bandaku ezali ngolu na Nzambe yango tango nyonso te esengeli ete tokumisaka ye partout tokozala tozangaka te koloba merci Seigneur Jésus Christ na oyo azali kosala bomoi na biso amen mama. Amen. Alléluia. Yango mama ete tozongi lisusu na rendez-vous na biso mama Nzamba za malamu mingi Nzamba alingi biso tango nyonso azali ko expliquer biso na batemi kitoko mama temi moko ya kitoko yango ete molimo mosanza asungi biso te bana ko partager elongo na biso temi lisusu ya motuya ndeko temi kitoko ete topesi yango kuna l'impossible devient possible avec Jésus. Avec Jésus temi kitoko donc oyo ezalaki etomonaki neti koki kosalama te mais pas na Nzambe na Nzambe esalami. Amen. Amen. Nzambe amala. Alléluia. Et pas na Nzambe impossibilité ezala te o biso tozali komona ete ezali impossible biso tomoni ke tosuki tomoni ke tolembi kasi soki tomemi likambo epai na Yesu Masia epai Nzambe eza facile ekokoma facile ekokoma possible yango Nzambe alingi biso mingi mama lelo sutu mama toyebi te temi na biso tosi topesi mama tokende kokabola verset nini lelo mama ale totala na mokanda na Marc 9:23. Alléluia. Kuna esika tozomona nini Nzambe azoloba na papa moko ndenge pe lelo azoloba na ngai na yo tomoni na Bible na Marc Nzambe aloba na papa moko mama tasa encourageaki lelo pe Nzambe azoloba na biso na poko alelo et o ezalaki impossible o bato bamona ke suki mais lelo yazo bandela nouvelle vie lelo yazo fongola susu nzela kati na ibale donc tomona ke mire ezalaki clôturer lolenge mire Jéricho ezalaki mais Nzambe aloba ibo chapa kaba chaki pa mire wane koyaki lelo na butu alelo Nzambe aza capable ya koyesa mire na butu alelo Nzambe aza capable ya kofongola nzela kati na ibale aza capable ya kusambula kati na désert mpona kaka ngai na yo to
comprendre que ya zanza. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Donc il faut fondre la Bible à la biso. Tu fondre la Bible à la biso kuna na Marc 9:23. Totangi kuna Bible ezali ko la biso était Jésus lui dit si tu peux, tout est possible à celui qui croit. Amen. Maman, awa, Yesu Masi azali koloba. Yesu Masi tout le monde était allé histoire moulai maman. Amen. Ce qui te dit que le combat maman tu veux so ko expliquer l'histoire en haut. On peut expliquer l'histoire. Bande ko ba me ko comprendre ko jo kana katika. On peut expliquer l'histoire de maman Toloba tout dans Marc 9:23 et ça Jésus d'Azoloba. Alléluia. Ya on est loin d'Azoloba na ngai na yo. Et ça papa mo atoni sama na passe kati na motema na ye. Et ça ndeko mo mobile pe na buto le toni sama na passe kati na motema. Mais Jésus akutana ki na papa wana. Avant kutana ni papa utasipa na kutana pe na ba disciple. Akutana pe na bato ba yeba ki sa malamu. Akutana pe na bato ba ke bazana onction. Ba ko ipe ko sala oyo Yesu pa ko kai ko sala. Mais papa wana azalaki toujours décis. Donc atambola ki ba bisika o c'est ki atambola parce que azalaki na mwana ne azalaki na problème. Azalaki na problème na loba soit ya ba mvutema ya maladie donc mwana azalaki na makambo ebele abana ko loba te pe ko yoka te. Vraiment bana ko sala papa na pasi. Na kanisi biso nyoso to yebi pe to kona na ba para tout malade ne ba para bana ko mitungisa na open de lo saboti ayebi so you problème moi santé ça pas moi na to yebi nengi etungisa kalibota même pena no boti te mo sabe na bano ba ko mama le kitata moi si yaya o mona so mo ka sa malade nengi etungisa maka nengi ezalaki problème ya papa ona bana na mar donc atambola ki ya bana ko mitungisa mata kutana na ba disciple asepeli avec na une solution na mwana oyo amemi mwana mais amoni ke nyoso na ndo sala ezeke forme ya pamba. Et ça fait de komoko de kosali be fort comme soupo na mbongo zanango comme soupo na kombo ya famille o ezali mais moni ke nyonyo swana récite ces choses a na problème o zanango mais ça est tellement parce que la Bible les mo kanana âgé le bon c'est moi deuxième mesure qui a première. Alors c'est que pas si wana oyo ezo sala na première maison wana et c'est pour moi ça la deuxième maison. C'est que deuxième maison les akaso okutana Jésus. Papa o mambo ça kutana na ba disciple. Akutana na bato pe bazaki na ba onction na chango wana. Mais azwa ki ese wana ta deuxième maison. Azwa ki solution te. Comme pas ko za mbongo na ye, mazwa ki te. Mais dans akutana na Jésus. Alléluia. Donc on dit que tout est possible. Tout est possible avec Jésus. C'est possible. On est thème na biso. Donc c'est qui est impossible. Au kutana kina na Jésus. Et c'est qui est impossible na mabota na biso po ba ezala kina na Jésus. To bien mo ezala ko bien po Jésus azana noté. Mais na buto alelo to Jésus. To kutana na ye. Il y a le bien na Jérémie, il y a zo bi moni sama na ba o bazo ko luka. Alléluia. Il y a le bi luka ngata na zo ko bi moni sama. Amen maman. Ya solo vraiment maman tout que ton moni histoire oyo so qui nego uti ko expliquer yango eza histoire moko o to bengi yango guérison des démoniaques histoire moko Yesu Masia akenaki ko bikisa mwana moko nuko lo bien mama mwana na zaki ko bela maladi wana e banaki ko kanga ye so ke kangi ye akwe to moko ko ta maladi ndeke to bandaki ko pona donc maladi ya mama etungisaki mwana oyo ntango molai papa na ye adépensaki mais azwaki solution te mama ndenge touti koloba wana toye komona te papa wana ayaki kokutana na Yesu Masia kasi badisiple bakokaki kobikisa mwana oyo te kasi ntango Yesu Masia monaki alobi ete boza kodiskute mpona nini nde papa na ye koloba bien ete nona kuna ye na mwana nanga ababikisa ye kasi badisiple bakoki te kasi Jésus Christ azwaki mwana na bilanga boya na mwana wana boya na mwana wana ntango ayaki na mwana wana ete Yesu Masia abondelaki mpona mwana wana tomonaki ete mwana na bikaki mwana na azwaki solution Yesu Masia azali kotalisa preuve ya foi pas tout nati papa wana papa na lobi na yaki mon Jésus soki ka okoki kobikisa mwana na nga kasi Jésus Christ ayebi te mpona nini ozali koloba okoki mpona nini ozali koloba okoki si tu as la foi soki oza na kondima tout est possible à celui qui croit. Réponse Jésus-Christ appelait qui papa wana. Mais papa na loba qui était oui je le crois. Ndeko. Yango na butu na lelo te ko yebisa yo. Ezali preuve ya foi. Oh Yesu Masia azali kotalisa biso. Ezalobi ete soki kaka ondimi. Soki kaka tondimi na bomo na biso. Tout est possible. Tout est possible.
Yesu Masia lingi biso alobi ete liboso ete to mona changement na bombo ina biso ndeko to bondelo na butu na lelo pe n'importe quelle situation ko kuta nango ba maladie ko ya ba bombe ko ya kasi liboso ete na on croire maman liboso ete to ndima nangu Yesu Masia soki to ndimi Yesu Masia wana ndeto ko mona miracle ko ya la biso na sima lokola papa oh Jésus-Christ a dit que si tu crois, vous avez dit que tu as Jésus-Christ, il a dit soki kobikisa mwana nanga Yesu Masia pas juste abinanga okoki koloba type pona nini loba kaka si tu crois ete kondima na okoki kobikisa mwana oyo yango ete mwana na lokola azalaki na kondima lokola tata wana azalaki na foi pe to mona ete foi na ye et se transmetaki tango Jésus-Christ asimbaki mwana pe to mona ete mwana abikaki yango ndeko na butu na lelo ete toye koyebisa problème nini situation nini oyo ezali kotungisa biso lelo tomitunaka lelo kesho situation nini ndeko na ngai est-ce que toza na confiance na Nzambe oyo adéclaraki eke soki tokroire nyonso tu tokomona yango na butu na lelo Yesu Masia azali kotalisa biso alobi eza na problème mosusu te eza na eloko mosusu te oyo ekoki kosala ke yo ogarde badoute alobi ete soki kaka tondimi mama soki kaka tondimi soki kaka tondimi totie liloba na Nzambe na pratique tondimi ete Yesu Masia nde mutabikisaka nde tokomona miracle na impossible comme la mission possible. Alléluia. Ah papa na montant ça comprendre qui habiter de ba disciple pour après discuter na ba disciple a comprendre que habiter ba disciple bazo tchanga bakali exemple lelo ndeko même na kati ya groupe siko vandi même na kati ya famille même na kati ya libala soki batoza bona ba comprendre na bangote ba kocha toujours bakali. Alléluia. Donc batola ba comprendre te oyo ezokotungisa motema na yo ba kocha toujours bakali. Mais Jésus a lobi te boye pas inanga ibino swali chargé pe fatigué nous posa mais kuma papa na comprendre kapite mutu wana aloba liloba na ye wana ngana mo en tout cas le lobo ko kanga ngai le lota bosimi na gauche na droite mais ngai fona toucher tata wana na mwana na ngai donc afona ke na mwana ngai kunga oye alobi ko on El Shaddai donc Nzambe na makoki nyonso donc Nzambe na toute possibilité ya mwana tata wana aloba ki lelo mboma tabokita ngai comme c'est na monier pona ye pa ina bino na ena bino boko kite botika ngapena kende kuna bolingite mais ngai lelo na kokende c'est impossible na ye comme la qui est possible impossible moi ça va être kotanga makila et comme la qui est possible kama kuta na kina Jésus alors binga kuna za ngata na posa teke na mona loboko nena simba mena simba kaka songela mbana ne mama otolo basa odo ki foi na yo Jésus kwa bikisa atuna abana otuna nelika mususu anotuna ko sala kondima donc kondima na yo tam supena na tuni yo te lolengi mosona na otanga makila Jésus mitunela ki était mais ye moko décision nena zotelma na ndaku na bidelo kaka la manga na kosima na kobika tata wana pete na mona ki Jésus moye wana balobaka donc lelo ndenga nazoke na mwana nga na kozonga de bongo te biba oba yake pai na ye bazonga kalolenge bayaka donc tokenda pas Jésus na impossibilité mais tobima kuna na possibilité kwa Nzambe ya makoki nyonso alléluia bongo mama alléluia mama ya solo Nzamba za Nzambe et pas moto alembi et pas wapi ba problème na biso e umeli to komi kokota ba dute to bien Nzamba sala ka biso te kasi na butu na lelo et te marque to moni 9:23 na biko ba biso te et que si tu crois seulement amen si tu crois seulement soki kaka biso to ndimi soki kaka to ndimeli Nzambe oyo soki te to yo maloba oyo to yo kaka butu moy to tchaka en pratique Nzamba ko sala kati na bombo na biso ndeko problème ngo nini o to zali ko traverser o Nzamba ko pesa solution te devant ba problème devant miracle o to moni miracle ko ya ki Nzamba za capable ndeko na ngai Nzamba alingi biso alobi to croire kaka na ye eloko nyonso ekoki kotelemela biso miracle nyonso ekoki kotelemela biso epai na Nzambe eza possible mama eza possible na sepela mingi aja alobi ke esengo ya deuxième maison eleki ya première mpona nini alobi bompo ayebi ke na première maison alléluia toyebi Nzambe te doki bava ekoya mopepe mwa mpe zoningisa biso bokwei mpe mais na deuxième maison omonake problème yango eye osurmonte yango oyo alobi ke eza na problème oyo te kooleka niveau ya kondima na yo donc soki papa akutamani na problème lelo eza mpe na ndeko moko okutami na yango mais na pamba te eza kaka po possibilité emonisama ezalaki impossible mais ekoma possible
oyebi lisolo ya Esther na Mardoché mama ezalaki impossible na ba juif po bakoka kozala libéré mais Nzambe afongolaki nzela moko boye la reine Vashti esengaki amanke roi po abima po Esther akota ezala makambo so Nzambe akreaka kaka po alongola impossibilité akomisa yango possible alors ntango Esther akota na maison royale akotaki yango na pamba te mais ntango moko mpe Esther akomaki distrait ezala mutu mosusu lelo azali na kati ya maison royale azali ma liboso na Christ mais azocomprendre te mpo na nini aza wana te yana koloba boye oza wana po situation wana ezwa solution donc ocomprendre Nzambe po situation wana esuka ezwa solution ovivre esengo ya deuxième maison oyo age alobi mama otosobi ke Esther akotaki kuna mais azalaki distrait azoyeba te po ani akoti na maison wana ye kuta akotaki na ndako ya roi mais yo lelo oyo oloba ongengama koza mwana Nzambe donc okota na ndako ya le roi des rois mais Esther na kati ya ndako ya roi akomaki mwa distrait peut-être bozwi wana mais Mardoché asengaki arapele Esther ton mbonge leki makasi na kati ya libota ya ba juif Mardoché ayebisi bato akomi lettre abi bopesa Esther abi Esther mo lettre wana kokanisa te soki babomi ba juif yo kobika te yo poza na makila ya ba juif donc nde bakoboma biso oyo mpe kuna bakoboma yo oyebi ke esengi ke Esther ase révolté Esther acomprendre ke do esengi na nga na pusa na pene ya roi donc pourquoi lelo toyekola bano mpo opusa na su pene na Yesu Esther ntango ayoki message wana mama na ngai abi esengi na ngai na pusa na pene ya roi nasenga oyo eza droit na ngai donc butu ya lelo biso toyekoloba na ndeko esengi na yo opusa na su pene na Yesu osenga droit na yo olobaka ete lelo impossible na linia mosusu te nalingi ekomilanga possible po bengami El Shaddai obi oza Nzambe ya makoki nyonso donc nalingi ya yo olobi ke ntango libotano ezokolala ozobongisa baprojet ya bonheur nalingi na palpe yango yango wana Esther mama apusanaki pa ya roi alobi eske ekoki kopesa ngai la vie ntango Esther apusani roi alobi nde napesa yo katikati ya bozwi mais Esther alobi non nalingi oyo akorde nga la vie mama tala mwasi ya roi azosenga vie habité na lingi o accorder nga la vie donc amone ke libota nezaki na impossibilité tabi na lingi libota na koma donc possible on rendre libota na ngai donc na na oloba moto impossible wana elonga libota donc na comprendre yo et c'est libota na ngai kangola ma bibi moko anzimeli Yesu akobikisa libota na ye donc impossible wana déranger ka libota lokola ngai na nzimi mama otansi baleki ba yaya ba noko so ba et c'est ba bika po bibi lobi moko anzimi esko Nzambe lobi aza sima maloba na ye eza bongo mama ya solo nongo lobi vraiment na butu na lelo toza kolendisa ndeko moko epai na Nzambe possibilité ezalaka te o balobi ete maladie na ye umeli solution ezwamaka lisusu te ndeko kima kaka epai na Yesu Masiya tomoni mwana oyo abotamaka banda abotama soud ayokaka te alobaka te abotamaka deja bongo kasi tanga kutanaki na Yesu Masiya vie echangeaki mbala moko vie echangeaki bata mokili balembaki mwana oyo balobaki ete mwana oyo akobika lisusu te mwana oyo akokufa kasi tango bademo bakutani fati na Jésus demo nyonso zi devant Jésus akogumbama devant Yesu Masiya ndenge maladi wana egumbamaki devant Yesu Masiya ndeko maladi moko te ezali likolo na Jésus Christ cancer moko te ezali likolo na Jésus Christ diabète moko te ezali likolo na Jésus Christ demo moko te azali likolo na Jésus Christ nyonso tokofuka la Jésus Christ de Nazareth condition kaka crois seulement condition kaka tondimela ye soki tondimeli ye nyonso si tokomona kokoma possible ba docteur balobi ete maladie na ye umeli ekozwa solution te maladie hérédité banda obotama nango ndeko esilaka te o diabète ezali balie ya famille nana alobaki eza balie ya famille epai na Nzambe abe eza balie ya famille te yaka kaka na ye soki okutani na ye ete balie wana ekokatana na kombo na Yesu Masiya yango na butu na lelo tobondeli yo ndeko na ngai par la prière tokangama na prière ndenge tomoni ete ntango Yesu Masiya abikisaki mwana oyo epe badisiple bayaki kotuna ye ete ndenge nini oyo obikisi po biso tokokaki te kasi Jésus-Christ alobaki na ye eza na bademe mosusu babimaka kaka par la prière ndeko esengeli toyika mpiko
place tomoni ete ba docteur balobi ete tokoka lisusu te biso etenge biso tokote sur la dimension prière mpona nzela na prière nde tokozwa solution po te docteur alobi na ye kasi yesu masiya alobi emo na vie na biso te mama yango esenge na biso topersévérer na prière na bamaladi na kati na bafamille toza komona baproblème na kati na bafamille mama na be na biso na alobi dernier mot te alobi te ke na famille na biso maladi oyo ekoumela seko alobi te ke na famille na biso bokoumela na pauvreté alors bien que la famille na biso ete tokoumela kana ba difficulté mama amen alléluia amen maman otolo bana ezala makambo maladie ba problème susu esila kaka na jeûne et prière ya moto otolo ba awa Esther dans vie sangwana maman Hortense atini maloba bi ngana ko jeûner bino pe kuna bo jeûner na alléluia kuna pousa na liboso ya roi roi azalaki na ba jour ande ko yamba comme azalaki na ba jour ande yamba mais na nzela jeûne et prière afongola qui Esther porte Esther à côté d'autant yo ko poussa na ba prière pa nzambe okomona ke nzambe kutusa sala biso grâce à lui que rido à temple et pasuka alors ce que c'est là que to poussa na ba jeûne et prière poni ba blocage wana ba réclamation wana ekwe ya na kombo na Yesu bo Yesu a fongola biso porte alors ba ke bo ye pa ina ngai ngande na bengami El Shaddai na zala makoki nyonso ya monde butu alelo kotala ya te kotala no te pouvez pas la mikumba na ye donc tela kaka oyo apesa bomo ina ina ngoma na Golgotha alobi kuna na Psaume 21 botombola miso na bino na likolo et pas wapi jamais bokozanga lobo ye wana nde Yesu Mesia o ngai na mama Hortense butu ale yoto yoko présenter on va présenter ka biso oh lelo ya za refuge na biso Bible le na Psaume 91 ba o ba batami epai na ye ba batami esika na so o ba batami epai na ye impossible longo comme la bango possible donc kozana zuwa te so moni muninga wana zo kongela kozana zuwa te so moni muninga zo percer te tuna ye alléluia Jésus okutana na nani nani oza secret na yo alléluia on va avancer biso secret na bango zaka Yesu biso pe ba otozo presser tozo landa bango donc secret na biso ezala mutu mususu te ezala te na mboka mo we bateka ka secret ezala te na famille basimbisa ka secret te tokangama oyo akela biso oyo apesi biso pema yo ofeli mais soki okezwa secret wana na mboka moko boye okezwa secret wana na famille moko boye eza na facture na yango soki facture wana eza makila ya bato te kolinga teke makila ya bato etanga na maboko na yo kolinga yango te mais linga ke oyo asopaki makila mpona yo yende akomisa problème wana ekoma possible alongolo na impossibilité mama Hortense kaka Yesu nde alongola bato na impossibilité mama kaka Yesu mutalongola ba po mutu na mokilo ko okene lelo exposer problème na yo ye moko kutakoki na kozela ngo solution te alors bika tukanga likambu na yo na kokango te eteni kaka intervention kaka ya nzambe ye moko mais na ko yeba nzambe wana okomone pa nzambe solution pe mona mama solution mona ni solution mona ni succès kaka te to croire soki kaka to croire na ye ya ko sala pour la biso yango na butu na lelo tozali kolendisa ndeko moko oyo azalaki sur le point d'abandonner ete alobaki ete nga na suki ndeko toyo kopesa lisusu espoir ete Yesu Masiya nana alobi point final na bomoi na biso te Yesu Masiya alobi te ke maladi wana ekowumela ntango molai Yesu Masiya alobi te ke o abandonner croire seulement ndima kaka soki tondimi Yesu akoya mama amen mama Hortense okotanga moke na Jean 11 ok maman la Jean combien Jean 11 autant 38 Jean 11 38 hein Jean 11 38 39 Jean 11 39 totangi na kombo na Yesu Masiya Jésus dit yangwana maman ôtez la pierre Marthe Jésus dit ôtez la pierre yangwana yangoka bisika totanga esika wana Jésus alobi ke bolongola libanga omoni libanga wana yango lelo ezoluka ba impossibilité e continuer libanga wana mama yango lelo ezosala ke ba réclamation wana e continuer ke na tina ba génération à génération po libanga wana nde ezali mitema eza nde manque ya kondima eza na banini eza manque ya foi libanga wana
donc Jésus a vu que bon longo la libanga donc lelo na butu lelo ngai pe na mama na nga Hortense to ko que longo la libanga ya monde zo sala que impossible ezo attend na bomo ina biso ya monde zo sala que impossible on est botaka misisa maman pardon na katio de la moto mso libanga na a koti sa doute na motema na yango wana en limite que Yesu Masi aja capable ya kobikita li problème na esongolo oyo aza nango yango na butu na tozo ko yeso mo ba longola libanga wana oyebi libanga malamu eza Jésus Christ de Nazareth libanga oyo abwaka maki mais lelo akoma solution akoma pierre angulaire na bomo na biso donc libanga malamu yango mais kozwa libanga moko te incrédulité okota na motema libanga moko te ya doute okota na motema Jésus amoni Marie na Marthe mais bazalaki na souci ya ndeko na bango mais kondima ezangaki habite bolongola ka libanga abiso bolongoli ka libanga na 40 pardon. Alléluia, Jésus, alléluia. Totangi na 40 na kombo na Yesu. Jésus lui dit, ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Amen. Alléluia. Donc, vous avez dit que empêchement, impossibilité, on est bon à misisa, ils ont dit banga. Mais Yesu a lobi na bango, na yebi sa ki binote. Ce ka bonzimi. Boko mona gloire na Nzambe. Donc butu alelo pe biso toyeko bana ndeko. Soki akonzimi okomona gloire na Nzambe. Soko okonzima nini? Okonzima Jésus Christ comme sauveur, comme Seigneur et sauveur. Donc na butu alelo za nango na kombo mususu te. Oyo koyeko longola libanga wana. Oyo koyeko longola impossibilité wana. Donc ayebisi Marie na Marthe na yebisa ki binote. Soki bonzimi po ba banda oloba soki ozalaki awa. Ya lobi ke naza onazalaki te naza pe na kozala. Donc dès la kuta bien na yonaza alléluia dès pena wutu kuna pa na bango do nazala ki pena bango dès pe lelo na zolo bana bino na buto do naza pena bino boka nsateke nazala ki te naza donc MC bango soka bonzimi na tseke binote soka bonzimi ma va bondima bolongola nde libanga alléluia et loko so sala biso empêchement so sala biso to kuta na te interférence na nzela soki na ligne eza libanga amen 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 donc libanga na lelo eza incrédulité alléluia. Alléluia, maman, il y a solo vraiment. Libanga l'incrédulité, libanga les doute, ndeko. Ceux qui maladie ou mérito longo l'incrédulité. Ceux qui t'ont dit qu'on continue qu'on bonde là. T'ont continué qu'on bonde là. Atta coup tout le monde il est là. Problème en région en solution te. T'ont continué, t'ont persévéré. T'ont continué ça va doute na mité maladie sauté. Pour ennemi à fond la bise ça ka doute. Ennemi à fond la bise ça dit qu'on banga. Ceux qui t'ont dit qu'on banga la mité maladie so. T'ont comment a été. Moi et opérer et ça dépend de ce côté ci doute la mitema et yango azali ko senga biso na butu na lelo to longola ko banga to persévérer ata ko balobi ete yo ndenge zana année prochaine okokufa loba ete Yesu Masia nana lobi dernier mot na bomo inanga te na ko kufa te pe na ko vivre au nom de Jésus Christ de Nazareth yango ndeko to bondelo na boningo na Nzambe to ndimela Yesu Masia o to croire na ye pe ya ko sala mama kaka na kati na Jean wana mama ceux qui toke ko fungula na verset na Jacques 14 kuna maman na verset 14 kuna 1 maman Jacques 14 Jacques 14 1 maman ça a bien mis kuna Bible ezali ko ba bisoni makomé le but était que votre cœur ne se trouble point croyez en Dieu et croyez en moi ah Bible ezali ko ba biso était mitema na biso ezala na trouble na mite ezala na trouble te ese trouble te to croire kaka tango to kokuta na ba tribulation tango to kokuta na ba difficulté to yima te mitema na biso yima te mitema na biso comme na ba doute te ne mama awuti ko lo ba na biso mitema na biso comme te alokola na moni ete ba problème umeli na abandonner Yesu Masia oh na kena ngako luka banda ba marabu apesa solution tikotak to komi ko yima pour la nini Jésus-Christ a ko sala te na bomo inanga est-ce que Jésus-Christ a yebinga mama to comme akotuna ba question na pe mi la rabiso et comme la rabiso ya on to moni a Marie na Marthe oh maman lobina Jean 14 1 et ça m'a qui a pas Marie na Marthe donc mitema la ba comment komi tungisama mitema la ba comment na pasi
mais déjà bazaki na Jésus po alobi na yebisaki binote donc ça yebisaki ne bango que soki bonzimi bokomona donc po alobi te que na yebisi bino abi que na yebisaki bino déjà donc c'est comme ça bango déjà na passé peut-être on mona Lazare azobela c'est bon que likambo ko sala manango mais ezala ngo pona gloire na Nzambe mais siko na 14 alobi que mitema na bino mitungisa mate donc c'est ka mona ki mitema ya Marina Martinez ezalaki balobi kutu que maître déjà 4 jours donc mitema ezanga déjà assurance ezanga ki déjà elikia donc mitema kone ko mitungisama bible lobi to mitungisama te po butu pe moi isimbami na maboko na Alléluia alobi ata butu eyindi na Esaïe 61 abi pona yo lumière ekomonisa donc ata butu eyindaki na bakoko na ngai na bapapa na nga mais pona nga donc lumière esengeli emonisa mama mortasi ya yo ozolanda biso meme butu eyindaki na bakoko ya bakoko mais pona yo o comprendre Nzambe pona yo ozwi grâce na nzela ya komomo Kristo ozoka eloba Nzambe donc lumière ekokota Nzambe alobi aza nsima ya maloba nde mpona okokisa yango akokisa yango mpona bawana te mpona babiso mais mpona yo lelo pesi temps mpona koyoka ye amen mama ndeko tobondeli biso na bolingo na Nzambe face à badécouragement face à baproblème to garder confiance epai na Nzambe to garder confiance eloko moko te elongo sa confiance ça vient Nzambe to ebete Nzambe ata na calendrier na ye biso le mtu to kosenga eloko moko lelo biso muto re des fois mitema moto to ndingi mama Nzambe loko to senga ki Nzambe pesa bana lelo kaka lobi to jwa zemi kasi makanisi na biso eza Nzambe te Nzambe biso toza ko kanisa biso Nzambe pesa na calendrier na ye calendrier Nzambe moto ayebe azali te ndeko biso to kota découragement te lokola to sengi et que to juite to kota découragement non na butuna lelo to kopesa espoir na biso na bino na ndeko boko songolo oye komaki na intention ya ko abandonner Nzambe oye komaki na intention te alembi na ye alobi ete ngai en tout cas na lembi na ngai na tikala nga non ndeko to bondelo na bolingo na Nzambe ete to yeko yebisa yo ete avant on passer na prochaine étape ya abandon esengeli otala nanu verset oyo tomemeli bino oyo ezali koloba biso tout est possible à celui qui croit yo croire nanu biso to croire kaka to abandonner te ndeko na ngai to croire nanu soki to croire to komona miracle na Nzambe na butu na lelo soko zaki na intention ya ko abandonner vie chrétienne na yo ndeko to bondeli yo zonga na nzela na Nzambe Nzambe alingi biso to zonga tango to ko zonga ete to komona miracle et ko accompagner vos moyens na biso miracle ko accompagner biso pour te bible ezali ko na biso voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. Azali capable ya kokokisa yango. Problème ezaka ke biso tondima ye nango. Soki tondimi aza capable ya kobikisa biso. Soki tondimi aza capable ya ko rejeunir. Bomo ina biso pa iwope oye bebaki. Soki tondimi aza capable ya kobongisa. Ete pa iwope loko moko bande ko marcher te. Ete tondimi to tiena misala to tiena première position. To croire na ye. Jésus-Christ est capable. Amen. Jésus-Christ est capable. Amen. Tout le monde a ezali ba doute. Tout le monde a ezali ko banga. Tout le monde a ezali ba découragement. Na bomo ina biso. To persévérer. Alléluia Jésus maman. Ya sonde mama otulobana. To longola oeza ba doute to luka to chanza mena première position de mama lobi. Ya so to luka kena o nyoso biso to sala. To chanza mena première position. Impossible comme possible. Anne atiaki Nzambe na première position. Alléluia liboso à temple anamu na solution te. Mais tant ko comprendre abi ate fona sa ave pa Nzambe. Abi Nzambe soka ko pesi ngai na ko china musala na yo. Omoni mama okasi. Nzambe linga pe loko mozo sala aza pe na bénéfice kati na yango. Donc Nzambe comprendre abi atali musala na ezo zanga mutu abi eli azokende deja mwinde komi continue mafuta na yango atali kuna mama mo azolela kuna biso ika ko pesi ngai na ko pesa na musala na yo te Nzamba salaki amen donc akomisa ki impossible oyezaki na libubu ya Anne selon ba docteur akomisa ki yango possible lelo to loblaka Samuel donc Nzambe akomisa impossible oyezaki na couple Anne na Elkana akomisa ka yango possible mais tant que
na comprendre ki kesene la ngana associé nzambe alors butu alelo ya na problème wana na situation zo déranger yo ezo déranger libota associé ka nzambe lo baka nzambe na musalo na osala soka na zui salaire papa na osomba ta kiti mo po na musala nzambe na bana ngai na classe maele o edimine nzambe soka mwana ngai mwa oyo mayele ozongisi yango bio multiplier ndenge zalaki Seigneur na kopesa même dîme ya reconnaissance et te nzamba linga bénéfice alléluia pour mutu moto linga sali loko na ye ekende ka bon sa bénéfice asala ki oposa na posa bénéfice mo ute pa ina pourtant on dekwa muso ko mona bénéfice a comprendre que azan nzambe do yango na butu alelo te sala associé nzambe ana associé ki amona ki wa ye asuki te nzambe wana alors je suis donc ipona ngana yo aza alors to associé na ce qui sont associés et baki ça les sous komona bolamu na nzambe alléluia alléluia solo mama o namoni o bimisi likamoko motu ya an mama an azaki na kondima makasi azaki na kondima pona ko persévérer ya persévérer ki na prière mama azaki na kondima yango ete na bomo ina biso pe sengeli na toza na kondima mama donc tout faut sengeli de bomo ina biso toza na kondima ba o ba an bazalaki nango kondima o papa o pe na bible o to tangi na verso azalaki nango amemi mwana na amemi ye tanga kuta na Yesu Masia atunika Yesu abi Yesu si tu peux ce qui ka koki mais Jésus-Christ a dit tout ba la koki pour la nini si tu crois alors bah oui je le crois donc papa na zaki na kondima maman kondima wana yango esalaki ete mwana wana bika yango bible ezali koloba biso de ça la foi maman il est impossible d'être agréable à Dieu esengeli kondima na biso ekola kondima na biso ekola ndeko na ngai atako ba difficulté ye ndenge nini tokolisa kondima na biso okontene kutamema biso lisusu na mozindo na prière ntango tozali kopusa na pembeni na Yesu Masia esengeli na biso toyeba ete Yesu Masia azali koexiste kondima na biso esengeli ekola kondima na biso sengeli ekola ndeko na ngai tango kondima biso ezali kokola nde tokomona ba bienfait na nzambe kasi elingi oloba teke tango okomi na ba difficulté kondima mpe ekiti non au contraire il faut tosala ngo le contraire tango tozala ba difficulté kondima so te mate so ya koleka tango tozalaka na bonne santé ndeko yango tobondeli na bolingo na nzambe Yesu Masia alingi biso bien aimé lelo Yesu Masia aza capable de kosalela biso miracle peu n'importe quel miracle condition kake tondimela ye pe to croire na ye yango nde ezali secret tomemeli bino na butu na lelo amen secret ezali kaka to croire na Yesu Masia. Bible dit que crois au Seigneur Jésus-Christ, tu seras sauvé, toi et ta famille. Ndeko, na bomo na biso, est-ce que la carte de ma famille na biso, est-ce que tu crois à Nzambe, tu crois à Yesu Masia oyo? Et ça moment dans ma famille me soupe na kati na bandako na bango bakola na bango na Nzambe te mama. Nzambe ko bisa ba bikeko ba idolâtre na bango bakoma ko kwa na bikeko mama. Nzambe sala makamnyo sur la mokili mibale. Et puis ezala bato ba baza ba pe conscient que ba kota na bango lifelo. Marque lobi bongo. Mais ma wapos que ba lipe ko kende bango moko. Mais biso le to suis grâce na zo répéter na nzela Kongo mo Kristo. Te to sala fort to kota na bato wana te. To sala fort ko ba connecter biso te. Ba kusala tout peine na biso te donc tout ça le fort wana bibi lo biso ki oyoki ko kanga monte mate donc yo lelo oyoki yeba ke ezala batu même mama lo bila ezala ba famille oyo bazo me mite ko ko nzambe na bango yo linga ozali banda ya famille wana yo ebisa nzambe na batu oyo cha mise à part oyo lo bila Colossiens que au transporta bango na royaume na mwana na yo ngai na kala parmi ya batu wana donc impossible oyo beta ki na libota na ngai nzambe ngana zala porte dans la canal il y a possibilité à libota chose à la mise à part dans la boutou à l'élo amen alléluia solo ndeko nde mama lobi ete soki ba mona ki ete impossibilité mo na vino lelo na boutou ete to comme possible na to memela pe bandeko ete bandeko ba kingandi wana c'est impossible à côté ya lelo yele komi côté ya kingandi wana to mona ki ye o azalaki na tina azalaki babenga ki prostituée lelo ya komi kati na Yesu bamona ki impossible akokaki kobongola motema te bamona ki elobi babaketa akokaki kobongola motema te kasi lelo abongoli motema tout est possible ndeko na ngai luka lobi bamona yo te ekomi possible bamona yo komi possible parce que Yesu masabi tout est possible celui qui croit ndeko biso pe tomemela bandeko na biso liloba na
ba famille bandeko mingi bavandi bandimaka Yesu Masia te ete Yesu Masia tout est possible tombamela mpe bango mpe babongola motema tombemela bandeko ba famille na biso tokende koteya na libanda tokende koteya ndeko na ngai bandeko mpe bayamba Yesu Masia lokola biso na bino toyambi tout est possible à celui qui croit ceux qui toyambisi bango Yesu Masia ete ba difficulté ko baneki ko traverser tokomona ete Yesu Masia akopesa solution na ba difficulté parce que ba croire na Jésus Christ ba croire na moto mokili te moto la mokili akopesa solution ndambo kasi Yesu Masia apesa ka solution à 100%. Mutu nyonso to akutana na Jésus Christ vie na yeza la changer vie na yeza la renouveler yango ete tout est possible to bondeli bino na biso na boningo na Nzambe to croire na Jésus Christ to croire na moto te to croire na marabout te to croire na ba féticheur te ete lelo nzala problème songolo kokene nango epai na féticheur te yaka nango epai na Yesu Masia soko epai na Yesu Masia nda kopesa solution maladie mon côté et côté les ma devant Nzambe Yesu Masia est capable de kosilisa ba cancer est capable de kosilisa ba diabète o paralysie o AVC o soki maladie ni yango po ba docteur baloba kete ba lembani yango ndeko mema yango epai na Yesu Masia mema maladie epai na Yesu Masia mema problème na epai na Yesu Masia mema blocage epai na Yesu Masia mema échec epai na Yesu Masia lobi to ba victorieux amen amen. Alléluia. Tokomo koma na biso na suka nde mama utoloba wana. Lelo kana oloba. Butu alelo yebisa Nzambe, ngami nazo yebisa Nzambe. Libota nanga o ezala ki Brit. Ngai ona za Brit. Mena ngomba ya Golgotha. Otika kikita bokonzola te lingwando sopi makila na ngomba ya Golgotha po sokola ngo taye ngai. Otaye libota nanga ebenga maki Brit. Lelo échanger Congo. Nzambe lelo ngana yedo butu alelo ndeko nanga siko okuta misala prière. Yesu lelo ngana ye. Ndenge naza Brit, ndenge libota na ngeza Brit, mais otaye biso Seigneur. Makila no sopaki yango pona ngana libota na ngai. Ndenge ngana yoki. Seigneur impossibilité o accompagner ki biso. O ezali ya réclamation. Soki ya libota to ya mokili. Butu alelo Nzambe. Makila wana esokola Seigneur. Yo oza possible. Nzambe sala bikamo na libota na ngai. Afin que o bazo mona ba comprendre que yo oza Nzambe. Ba ya pepa ina yo. Yango na ka Alléluia. Alléluia. Yaso mama tokomi na suka ete ndeko to senge de to kangama na Nzambe to te confiance na biso epai na Yesu Masia to perdre de to kota découragement na bomo na biso tata ko problème umeli songolo biso to croire kaka to croire kana na Yesu Masia ceux qui to croire to te kondima na misala nde to komona ono to ko senga e ko pesa mela biso na bo pete nyo surtout parce que Jésus Christ alingi biso alingi komona biso to sufita tina biso na mokili pour vivre aux amis et bonheur na ye atina biso to da batuna na kolela nela te condition que to croire ton dimela Yesu Masia tout est possible à celui qui croit amen mama to kanga misu comme ça on me recochinda ba sujet de prière pour na bande quoi alléluia Jésus atobondeli alléluia toyeko kumisa na Nzambe o apesi biso makasi oyo asali ete to ngai na ndeko na ngai to kwa suko comprendre lilobane na butwa lelo to bondeli Nzambe tolobi merci et pas na mokonzi papa na o lobeli biso mokonzi oyebi tina papa olobaka na pamba te oyebi impossibilité o ezingela kibiso o ezingela kindeko na ngai kasi Nzambe yo lobi ete yo za possible yo bengami El Shaddai Nzambe na makoki nyonso obengami Sabaoth Jésus ozonga kasimate Seigneur tika ete kombola yo ekumbama na kumisio na ndeko na ngai mpona oyo lobi na butwa lelo Yesu kumbama na yo o etoza Nzambe Nzambe mosusu lokola yo azali te kumbama na yo tokoyeba soki oyebisa Nzambe ete biso mo tokoki te ye kuna alobaki na Marie na Marthe balongola libanga seke eza na ndeko na biso moko oyo libanga ezwa place kati na motema eza na libota moko o mabanga ezwa place kati na mitema Nzambe aza Nzambe oyo loboko ne ekomaka esika ya moto ekomaka te butu lelo toyebisa Nzambe te loboko na Nzambe ekota na mitema wana mabanga wana elongwa na kombo na Yesu topusa miso epai na yo Nzambe loboko na yo ekomaka esika ya moto ekomaka te loboko no eza marto Seigneur oyo ebukaka mitema nyonso eza na incrédulité Nzambe incrédulité nyonso na mitema papa elongwa au nom de Jésus motema na ngai yo yebi yango Nzambe
nzambe oyebi pense na ngai mpe ya ndeko na ngai seigneur pense nyonso ya négatif ezwa place te au nom de Jésus pense nyonso ya mabe ezwa place te na kombo na Yesu libanga oyo ebotaki misisa epikwama na bomoi na ngai libota na ngai ya ndeko na ngai azali kolanda na kombo na Yesu tika ete bandeko na ngai nzambe bisika mabanga ezwaki place oyo loboko nebanda kopanza yango na kombo na Yesu loboko nepanza mabanga au nom puissant de Jésus poza nzambe Yesu renie tokoyeba soki oyebisa nzambe ete liloba oyo ya lobi ete soki abondimi bokomona gloire na ngai ete liloba wana ezwa place na mitema na biso totatola tomona gloire tobondeli na kombo na Yesu nzambe yo lobi na biso ete soki kaka tondimi nzambe tokomona gloire na yo nde olobi mokonzi olobi oza nsima maloba na yo na ndimi ete ndeko na ngai esika akutami andimi mpe ngai na ndimi yango mokonzi tika ete liloba oyo Yesu tomona gloire na yo Jésus tomona gloire na yo nzambe ndeko na ngai mona gloire na yo mabota na biso emona gloire na yo nzambe butu alelo eza butu ya gloire poza nzambe poza nzambe mokonzi yo oza nzambe malamu mosusu lokola yo azali te Yesu kumbama na yo Yesu kumbama na yo liloba oyo nzambe emonisa makati na biso liloba oyo ebota mbuma Jésus liloba oyo Seigneur esala bikamwa na mabota poza nzambe oyo yokaka losambo Yesu toyekaka epai na yo kumbama Jésus netwama na yo Seigneur netwama ya solo mokanda na AGD elobi na biso ki esengwa deuxième maison eleki ya première tokende koyebisa nzambe impossibilité oyo ebotaki misisa na mitema impossibilité oyo ebotaki misisa na mabota lelo edisparaître na kombo na Yesu tobika esengwa deuxième maison tobondeli na kombo na Yesu papa mitema etondaki na mawa mitema etondaki na komitungisama mais yo lobi ete esengwa deuxième maison eleki ya première nzambe yo oyebi motema na ngai oyebi motema ya ndeko na ngai Jésus tika ete totatola esengwa deuxième maison nzambe tika ete totatola esengwa deuxième maison eza maloba na yo nzambe olobi oza nsima na yango mpona kokokisa Yesu tika ete maloba oyo ekokisama tika ete maloba oyo ekokisama na kombo na Yesu oza nzambe malamu tokokokanisa yo na nani tokokokanisa yo na nani Jésus oza nzambe Yesu toyepai na yo papa toyepai na yo nzambe toyepai na yo oza nzambe kumbama na yo tokende koyebisa nzambe soki toye epai na ye po ye nde moto abi boye epai na ngai bino bato bali charge mpe fatigue alors biso totie pa totika te ye atia loboko na ye afeke mokili eyebake biso totiaki pa epai oyo asimbi nyonso na maboko na ye yango na tobondeli na kombo nzambe yo lobi boye epai na ngai bino bato bali charge mpe fatigue nzambe biso totie pa toye epai na yo mokonzi papa tika tobuka nzambe tika tobuka bafui ya esengo tobuka bafui ya bonheur tikate tobuka bafui ya paix poza nzambe Yesu kumbama na yo po etoza nzambe malamu mosusu lokola yo azali te papa renye na yo mpe domine na kombo na Yesu tika ete likolo ezala polele na direction na biso nzela ya sika efongwama na bomoi na biso ya ndeko na ngai azokolanda nzambe mbula enoka kati na désert po elakisa différence entre bazosalelo mpe bazosalela yo te po etoza nzambe mokonzi kumbama netwama na yo na kombo na Yesu mama otaso koclotire nos prières Alléluia, malamu nzambe na bomoi okotikala nzambe na bikamwa topamboli kombo na yo mon Dieu mon roi tonetolo Yesu Masia na butu na lelo mon Dieu otalisi biso ete tokroire na yo Yesu Masia yango Yesu Masia ete na butu na lelo soki ete tozalaki na intention ya koabandonner soki ete tozalaki na intention ya kokota découragement Yesu Masia na butu na lelo otalisi biso ete tokroire na yo Yesu
mpe tondimi yango toyambi liloba na yo Yesu Masia mpe tokopersévérer mpe tokoperse mon Dieu mon roi merci pour la liloba oyo Yesu toyebi ete na nzela na liloba oyo ete ndeko moko oyo alandi biso Yesu Masia azwi soulagement toyebi ete na nzela na liloba oyo na nzela na exhortation oyo ete ndeko moko azalaki sur le point d'abandonner Yesu Masia azwi réconfort azwi ete réconfort epai na yo Yesu mpo totalisi biso ete togarde kondima ete togarde kondima na biso togarde confiance epai na yo ete yo oza capable epai wapi impossibilité ezalaki epai na yo ekomaka possible yango Yesu na butu na lelo epai wapi maladie nyonso tu oyo docteur adéclaré que ezali impossible epai wapi problème nyonso tu ebandaki kozwa solution te na bomoi na biso toza na kondima na butu na lelo ekomi possible ezwi solution au nom de Jésus-Christ Nazareth au nom de Jésus-Christ Nazareth Yesu Masia toza na kondima ete epai wapi besheke ezalaki blocage ezalaki lelo Yesu Masia besheke ekwei na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo Éternel Dieu tout-puissant tokei kodéclarer tokotambola na mutu tokotambola motu tokozala mokila te tokei kodéclarer victoire na bomoi na biso tokei kodéclarer guérison tokei kodéclarer solution na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo tokei kotelemela esprit nyonso tu kotia lisusu impossible na bomoi na biso tokei kodéclarer ngo ezala nul et sans effet na kombo na Yesu Masia merci Père de gloire merci mon Dieu mon roi tondimi tote confiance pa na yo pe to croire po to zali nzambe po to kotikala nzambe po te moko ta kokani na yo po te moko ta kokani na yo maladie moko te eza na puissance na bomoi na biso démon moko te aza na puissance kola bomoi na biso po te ba o basimba me pa na yo Yesu Masia ozali ko batela biso ozali ko batela biso na kombo na yo Yesu Masia oza nzambe malamu okotikala nzambe Père de gloire makila na yo ekouvri biso ekouvri mabota na biso ekouvri bana na biso ekouvri bandeko na biso bisika nyonso tu bazali na kombo na Yesu Masia alléluia Jésus nde tobondeli bongo na kombo na Yesu merci Seigneur Jésus-Christ merci Seigneur Jésus-Christ amen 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 alléluia alléluia solo tokomi na suka topamboli nzambe na maloba kitoko oyo elobi kati na mokolo na lelo topamboli nzambe mpo na chaîne oh mama na Congo Mokristo mama alléluia nzambe malamu mingi ezalaki peut-être libanda makanisi na biso kele yo tokozala na chaîne monene ya Congo Mokristo mais nzambe ayebi parce que aza maître ya temps pe ya circonstance ayebi ke na ntango eza na ndeko moko akutami quelque part oyo meme bakoki kotanga nkombo ya Yesu te abi senge nafungola chaîne ya Congo Mokristo yango wana tobondelaka ete bapropriété ya Congo Mokristo nzambe amema bango bayeba ye lisu makasi bapropriété ya Congo Mokristo bapusa na su pene na nzambe mpo babika o nini nanu eleki na makanisi na bango te batambola so na kobanga nzambe vraiment eza prière ya ngai na yo ndeko oyo tozwi grâce ya koyoka liloba nzambe na nzela ya chaîne oyo toza na mingi ya koloba te parce que nzambe ayebi oza posa mitema ya biso mpona chaîne oyo alléluia mama tobondelaka wapi mama tobondelaka biso ngai na mama Hortense na papa na biso tosangana na église la puissance divine na Dublin na kati ya Irlande na ville ya Blagestown epai wapi tozokambama epai ya pasteur JP Ngwizani na pasteur Ogi Mukwayanzo na baévangéliste baza évangéliste Mako évangéliste Juvens na baserviteur mosusu nzambe asali biso grâce baza na biso elongo mosala nzambe ezokende vraiment nde nzambe alingeli alléluia solo mama nzambe aza malamu tokutanaka mpe jeudi na Celine na biso ya Barbigen tosanganaka de 18h à 20h na Navan pe kuna tofungoli Celine musu ndeko benga ndeko yo mtu ozali kote ya Navan ozali na ba province moi pembeni wana yaka kokutana na biso kuna chaque vendredi de 18h à 20h ete nzambe akosepela mingi tokangama na nzambe to persévérer na prière pour que Jésus-Christ alobi na biso ete prier sans cesse to continuer ko bondela to lembate et Thessaloniciens 5:17 ko ba ete prier sans cesse me konanga to yika mpiko pour que nzambe aza malamu pe azali ko batela biso to komi na suka o ezalaki exhortation na biso tokutani lundi prochain tolingi bino bolingo na nzambe bye bye